Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Ina nyese Na Congo Tek tek mama Yasi bambu tombo. Bandeko balandi ya Congo check check TV na pesi binombo te bipa inyoso bozwami bozwa gros bisous et outi na cœur sensible na keli susu mbangu ko pesa mon bosse si vous mutombo papa zombo te outi na cœur sensible na kena Autriche na ville ya Vienne ko pesa sami munda mukulu papa zombo te outi na cœur sensible yonde makambu ah yonde mutozo sala ba papa yakuna ba ye ba forme kwa bandeko balandi ya Congo check check TV na pokwa lelo na eli boso na bino vraiment na ebite na tolo bali susu nini na mokili ndenge zo kendela bandeko denema na ute ko so ba coup de fil ya ba mama ya ba papa ya ba jar nyonso ya bato ko sala émission ya nde ko na biso mama o ya dégagé ki atia ki biloko libanda pona nde ko papa vraiment na soki ba coup de fil ona soki eza penza bazana raison na bango eza na papa mususa benga bi cœur sensible ndenge nini couple oyo mama alamui kaka boye alali abanda ko bwaka biloko ya papa na libanda c'est que papa za mabe ngape na répondre papa na lobi oui makambu oyo lobi eza penza ndenge wana mais cœur sensible soki boyebite ngai na zo travailler na likambu ona moni na lobeli yango nanu puisque banda bokoko na biso nanu mwasi akota na ndaku te akamata biloko abwaka libanda na répondre papa wana bongo mais cœur sensible azongaka na tangwa lokoti makambu ya nkadi mpemba ya mobali wana nde azongaka lisusu ko limbola ezate ke na tangu na moni mama bimisi biloko libanda naza pour papa non ba papa boyo ka cœur sensible malamu ba bêtise leki trop c'est trop vraiment ba mama ba komi na suka ba mama ba leli ba papa pe lokola bino ba leli oyo bazali ba responsable oyo bazo tambula pe na kobanga nzambe oyo bazo tambula na logique mokili ba papa ba leli ba lobi cœur sensible biso pe tozali ba papa même akambu ba papa bazo sala ezo sala penza ya ngote ba papa ya poto boleki ki mute mama be ki mute mama be. Donc tout ce que donc mon thème ma be ça malamu donc on leki si mon thème ma be na sena ngwana donc na ebite soki ko leka ku tata Lucifer oui ba papa lelo na sa sirbino papa nyo so ko tenir ngai rigueur tenir na yo nsamba sala ki mutu malamu mais akufila ki biso pona masumu ya ngai na yo poto leka ki ba bêtise ngai pe cœur sensible na yeli bosu ya télévision ko loba o ezali o ezo sama na mokili ba mama ba leli mingi ba lobi cœur sensible ba papa ba bêtise leki ba papa ba couper lemba ba papa ba zangi bo moto ba zangi penza mutu bande ko tozo kende wapi tout à l'heure boko mona image et que le kawana ya bebe moko ya kitoko bandeko. Na fandi une minute de silence pour ezamo limo ya moto. Bebe penza ya kitoko bandeko. Papa bomi bebe wana. Alobi ezala ki momate. Mwasi na ye abota. Mwasi na ye atya mwana na mokili. Bandeko tozo kende wapi. Ba papa bozo laksani na mokili oyo. Si tu ba papa ya poto.
trop, c'est trop. Ba papa ya poto botondi sami na mité mama bé. Boze la sije zo ye. Sije moko na zo bong se la bino. Hein? So ki bo moni sije ba papa. E pa ya bana na biso. Na Congo ngam na pe sa bangwango. Ba papa bole kisi. Tout d'abord, eh ba papa. Boza komi respecte te. Na kofanda boye na bo moto. Boza komi respecte te na vie normale. Boza komi respecte te na quartier na ville. Boza komi respecte te ata pou na bana na bino. Ba papa bozo tambula na bo soto. Ba papa belé ba linga sous ko ke musalate. Tongwe tani a sokoli. Azui téléphone. Abandi kotinda ba WhatsApp, ba messenger, na Facebook, papa mukolo ya senga en quelque. Okomona papa mukolo ya kara en quelque. Nande ko oyopoza ina tra en quelque. Ngana mona kamutaza mwana muke en dessous ya 12 ans. Ata jeune garçon comme il a 17 ans, aza déjà mukolo, maturité ba nikoya. Me ba papa makambo bozo sala eza penza mala mute. Na kati ya ndaku toujours bokoma kotika mi sala nyo se pa ba papa. Pardon bolimbisa. Na kati ya ndaku toujours ba papa bolekisi. Bokoma kotika mi sala nyo se pa ya ba mama. Ba panya bilambe koko za la 20. Mama ye moko muta ko repase. Mama muta ye baka. Ma bomba mini nese na kata ndaku, bino s'en fou. Papa mousou soukouta kota kana kizin, me kizin, e boukani boukani. Azana te anwana te. Papa mousou sokomona, mwinda na kata ndaku. E sengeli papa tia. Azana te anwana te. Mama fo aloba, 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 abimisi misisa nyon souma fouta nyon se sili nan zoto. So ki mama komi fatigue, nde mama komo na kamati ampoule atie, plaswe zikaki. Ba papa bozo sunga ata mukete. Ba papa ebe, lelo na boyi polimika bamboke, metangu na ko zonga li sou souboye, na ko tanda mboka na mboka. Ba papa ya Angleterre, sito bino bozo pe sanga yi kanda moko. Ba papa ya France, ya Suisse, ya Belgique. Quatre mbokana. Bozo pe sangayi méchant moko. Tangu na ko zonga li susu. Na ko lokota ba papa na mbokana ngo. Ezabe miso eh. Na zui ba papa na nou ya Londres. Na tande bino. Na sala ba dosi na bino tu. Ba papa ebele. Ba mama ba be ngingayi. Pe ba ninga na bino ba papa li su ba be ngingayi. Na zana ba dosi ba papa ebele. O ba zo tiye desordre na mokili. Ba kombo na bino, ba vili bo vandi. En tout cas na sinyango, oyeke ya eya. Puisque trop c'est trop. Trop c'est trop. Est-ce que ba mama ba bala ki bino po ba mona bonheur ou bien ba mona malheur? Mais non! Tongo ko mona etani, ba papa ba kenda musalate, kaka ko kende ko telema na be exotique. Ko kende ko telema na ba maison africaine, banda papa kende kwana asombika kamulenga masanga ya dero. Melande mela melande mela esila kate azo mela kaka na lo lemo azo zong sa so inakati. Mulenga masanga ya dero esila kate. Mema solo nyo se mokili mo bimba. Papa mo bimba oya ya poto asunga fami. Asili sango kaka wana na exotique wana na meso africaine. Ba papa bo salangele. Ba mama ba komi kolela mingi. Esa malamute. Mboka nyoso oye ba mama bale laka. Eza laka na benediction te maler e yaka. Foko ye ba te okomi mbinga mobali ndenge nini. Okomi na 40 ba kokiyote. 48 a 50 en kelke. Oza komi mon oza nanu jene. Probleme eza te. O uta ki na libuma nani. Ya mama te. Me foko ye ba soki bozo tambu la malamu te. Ba mama ba komi kole la mayina mi supo na bino. Nzamba koko kitisa. Ata mayi na mokili.
et bomi kaka bino ba papa nyoso to tikali ka biso basi na basi puisque trop c'est trop ba kombo ya ba papa nyoso na sanango ba ville o bofandi na ba catastrophe bozo sala papa mususu na kata ville o ya vandi azana mama na kata nda ku me respect bo moto ezate ba jeune fille nyoso ya vili wana asili sa bandeko wane zali dosse mobimba mina zongi sima bomuna ki ba image ya bebe oyo mama akumbise mi aboti bebe papa pesi ordre de quitter ya bebe apesi ordre ya kolongola molimo ya motokat na mokili eza c'est n'importe quoi. Ezali penza n'importe quoi. Mwana wana papa oya yibite un jour lingaka komanani. Mulimo ya bebe ke kakaboy. Ba papa bozola ksani na mokili. Biso ba mama tozali batu moko toza faible na nyoso. Menzamba tinda bino pembe na biso pour bo aider biso. Tozo muna aide ata mukete. Toko suka wapi. Tozo muna aide ata mukete. Malheur na malheur. Bitumba na bitumba. Bambanda na bambanda. Koswana na koswana. Ba message zo kende par ci par là. Ba papa nyo suba kwen ba koupe lemba. Mi tuwe zo sa sus malamu te. Ba devoir abana mwaye papa sa les alite. Asa melek ne exotique azongi na ndaku bongo se changer. Asa na kati ya ndaku me mutema na ye eza na devoir ya mwana te. Mutu na ye nyoso. Atie na esprit ya jeune fille atikala ki na Congo. Soit a voyage ki. Atikala iko linga ye tango azongi na poto bandeko. Makamu nyoso ya ndaku papa betango coup de pied. Naza na dosi na bino mo bimana maboko. Ba mama ba leli mingi. Si tu ba mama ya Angleterre, ba pesinga mute ma pasi. Ba pesinga mute ma pasi. Tala mboka oye salike, ba mama te kaka batu ba bengi. Ba papa pe ba bengi ba lobi, ki sensible. Ngana zali papa, mema kambu oye ba papa, ba zo sala, eza penza ya malongate. Wana ba papa. Mais ma papa, oh, il y a un avertissement. Enlevez les rideaux à cœur sensible. Bossa l'angèle. Ko lukati ou ya ko sambo na kanti loko na mbongo ya kala. Tang ou yo ko lukangai, c'est déjà trop tard. Faut ko batte la réputation. Tang ou yo ko lukangai, nasana be preuve. Tango yoko lukangai, oko memanga na ba tribunal yon sa mokili mobimba, e pay oyo bako sambi se la yon nangai eke salate. Puisque mutu ako pesa dosye na yo, azali mama mobimba, azali papa mobimba, oya sana kata fami na yo, swati mwasi na yo. Yonde oko kende tribunal na mwasi na yo, me oko kende tribunal na ker sensible te. Puisque ngayi nazali porte parole. Bosa langele. Ezo pesa malamu mingite. Boko mako leli saba mama tangu nyoso. Boko mako leli saba mama tro se tro. Na kalapenza to manda yuko kani saba fami seli bako mye bele na poto. Kezali ki yempolete saba mama. Nzo kabino ba papa oyo. Bozangi bo moto. Vraiment, ils ont ça la passe ma casse. Ils ont ça la passe ma casse. Ils ont ndeko mama moko boye, ndeko papa moko boye, pardon. Azui audace. Ya koloba ke biso wa papa mikolo yo, toza ba gank, puisque na mokili, basi ba leke bele mi bal toza mukie. Na tangu mutazolo ba boye sa kazandoki. O kontaki ba mama ba leke bele mi bal toza mukie.
wane zali selo yo poza na mentalité moko ya mutu o ya kola ko leka kutu village puisque bata village baza na bomoto yo okola donc o sili si village nyonso kuna na planète mususu wana avant o ya na village mutu azo rafraîchir le lenge ya tata le kola yo bande ko jo sa la passe bon moni bililingi ya bébé na biso akufi muta pesi ordre de quitter molimo ya bébé oyo papa biologique alobi ye abonga makite po ayamba bébé na mokili tala mutu ndenga so rafraîchir tala mutu ndenga so kanisa na tam na sina mona mama moko boye bandeko azra ki na bana nef s'il vous plaît mubali ayeko tika biso mubali akufi bandeko mama wana na bana nef atikali maboko pamba bana basalaki mike mike sir nef wana bandeko nangai mwana liboso azalaki na 16 ans ya mobali na balei pona nde balandaki nef s'il vous plaît mina bokasi ya mama wana azwa ndikali na bana na ye azwa bikedi, azwa matembele, azwa safwa kalingi. Bana wana na ngonga oba koma mibali minene, basi minene. Bazape kaka na poto lokola yoza wana poto, oza komi mono komi ganki. Me papa oya permetre mu limo ya mwane kende. Bebe wana alingaki alia eloko nini oya lingaki sala depense ya bomo ya papa oyo. Ya ndoki, ya sorodiongo. De la douceur. Alobi ke mutaya na ideologie ya kadien pemba ezali cœur sensible petit se a confirmé ngo yosoko boy sote autoroute kadien pemba bashara ba papa boy bande ko liwe bébé o epesinga yi somo epesinga yi mawa na ndinga kusakana te ba papa bole kisi ba papa na bisu ya tangwa karabazaki boyete ba papa na bisu ya tangwa karabazaki bazo surveye bana. Auti musala. Amoni mwasa zawana. Akonte bana ne bakoka. Abandiko tuna mwana moko na moko epa ibatika laki. Abandiko yeba bomo ya mwana moko na moko. Na klasi walubaki nini? Bajuna de klasi zo bima. Meba papa imikolo bandeko. Makambu nyoso batika na baboyi. Baboyi waneza liba mama. Ba papa musuba yana mentalité ko tchali corona mesa moi ça sala nyoso bandeko wane za be esprit moko le ka village pona ko ko lo bate ke be esprit ya ba villageois non wane na so respecter ba touté ba tu belé ko tu basa na kati ya village ba so raisonner très bien mais raisonnement ya boy bandeko ezali ke village le kango na planète mususwana. Et ça la passe. Yangwana tatanios. Nazan ba kombo ebele. Ba kombo penza. Ba tata o bo motesili. Bandeko. Boyo kanan. Ba tata mususu e komi ko permettre kutu. O komuna mwa site. Ba tata mususu. O komuna mwa nana ye. Ya jeune fille. Azo sepelate makambo o papa na zo sala. A zui téléphone a bengi nga cœur sensible ko pe sa rapport ya papa pandeko ta la niveau makambo ezo kende hein soki bomoni si jaba papa e pa ya bana na biso na Congo ngamu na pesa bangwango ba papa bole kisi tout d'abord e ba papa boza komi respecter te na ko fanda boy na bomoto. Boza komi respecté té na vie normale. Boza komi respecté té na quartier na ville. Boza komi respecté té ata pou na bana na bino. Ba papa bozo tambula na bo soto. Ba papa belé balinga sous ko ke musalaté. Tongwe tani a sokoli. Azui téléphone. Abandi ko tinda ba WhatsApp ba Messenger na Facebook
papa mukolo ya senga inkelike. Okomona papa mukolo ya kara inkelike. Nande ko oyopoza ina tranquelike. Ngana mona kamutaza mwana muke en dessous ya 12 ans. Ata jeune garçon comme il a 17 ans aza déjà mukolo maturité banikoya. Mais ba papa makambo bozo sala eza penza mala muté. Na katia ndaku toujours bokoma kotika mi sala nyo c'est pas ba papa. Pardon bolimbisa. Na katia ndaku toujours ba papa bolekisi. Bokoma kotika mi sala nyo c'est pas ya ba mama. Ba panya bilambe koko sala 20. Mama yemo kumuta ko repasser. Mama mutaye baka. Mabomba mini nese na kata ndaku. Bino s'en fou. Papa moussou soukouta kota kana kizin. Me kizin. E boukani boukani. Azana tangwana te. Papa moussou soukomona. Mwinda na kata ndaku. E sengeli papa tia. Azana tangwana te. Mama fo aloba aloba aloba. Abimisi misisa nyon soma fouta nyon se sili nan zoto. So ki mama komi fatigue. Nde mama komona kamati ampoule atye. Plaswe zikaki. Ba papa bozo sunga ata mukete. Ba papa ebe lelo na boyi polimika bamboke. Eh? Metangu na ko zonga li susuboye. Na ko tanda mboka na mboka. Ba papa ya Angleterre. Situ bino bozo pe sanga yi kanda moko. Ba papa ya France. Il y a Suisse, il y a Belgique, quatre mbokana, bozo pe sangai méchant moko, tangu na ko zonga ni susu, na ko lokota papa na mboka nango, ezabe miso eh, na zuba papa na ya Londres, na tande bino, na sala ba dosi na bino tout, ba papa ebele, ba mama ba bengingai, pe ba ninga na bino ba papa lisu ba bengingai. Nazana ba dosa ba papa e belé o ba zo tia desordre na mokili. Ba kombo na bino, ba vili bo vandi. En tout cas na sinyango, oyeke ya eya. Puisque trop c'est trop. Trop c'est trop. Est-ce que ba mama ba bala ki bino po ba mona bonheur ou bien ba mona malheur? Mais non! Tongo ko mona etani ba papa ba kena musalate, kaka ko kende ko telema, na be exotique ko kende ko telema na ba maison africaine banda papa kende ko na asombika ka mulenga masanga ya dero melande mela melande mela esila kate azo mela kaka na lolemo azo zong sa soi na kati mulenga masanga ya dero esila kate mema solo nyo se mokili mo bimba papa mo bimba oya ya poto asunga fami asili sango kaka wana na exotique wana na maison africaine. Ba papa bo salangele. Ba mama ba komi ko lela mingi. Eza malamu te. Mboka nyoso oye ba mama ba lelaka. Eza laka na benediction te malere yaka. Foko ye ba te okomi mbinga mobali ndenge nini. Okomi na 40 ba kokiyo te. 48 a 50 en kelke. Oza komi mwono oza nanu jeni. Probleme eza te. O uta ki na libu manani. Ya mama te. Mais faut koyé ba soki bozo tambula malamute. Ba mama ba komi kolela mai na misu pona bino. Nzamba koko kitisa. Ata mai na mokili. E bomika ka bino ba papa nyoso. Toti kalika biso basi na basi. Puisque trop c'est trop. Ba kombo ya ba papa nyoso na sanango. Ba vili obo fandi. Naba catastrophe bozo sala. Papa mususu na kata ville oya vandi. Azana mama na kata ndaku me respect bo moto ezate. Ba jeune fille nyoso. Ya ville wana asili sa. Bandeko. Wane zali dosse mobimba. Mena zongi sima bo muna ki ba image ya bebe oyo. Mama akumbise mi aboti bebe. Papa pesi ordre de kite ya bebe. Apesi ordre ya kolongo la molimo ya motokat na mokili. Eza se n'importe quoi. Eza li penza n'importe quoi.
mwana wana papa oya yibite enjwa lingaka koma nani mulimu ya bebe ke kakaboy ba papa bozo laksani na mokili bisu ba mama to sali batu moko to sa faible na nyoso me nzamba tinda bino pembe na biso pobo ede biso tozo muna ede ata mukete toko suka wapi tozo muna ede ata mukete malheur na malheur bitumba na bitumba bambanda na bambanda koswana na koswana ba message zo kende par ci par là ba papa nyo so ba ko mba couper les mba mi tout ezo sa sous mala mouté ba devoir abana moye papa sa les alité asa melek ne exotique azongi na ndaku bongo se changer asa na katia ndaku me mouté mana ye ezo na devoir ya mwana te mutu na ye nyo so atie na esprit ya jeune fille atikala ki na Congo soit a voyager ki atikala iko linga ye tangwa zongi na poto bandeko makamu nyosi ya ndaku papa betango coup de pied nazana dossier na bino mo bimana maboko ba mama ba leli mingi si tu ba mama ya Angleterre ba pesinga mute ma passe ba pesinga mute ma passe tala mboka oye salike ba mama te kaka batu ba bengi ba papa pe ba bengi balobi ke sensible ngana zali papa même tambu oyo ba papa bazo sala eza penza ya malongate wana ba papa me ba papa oyo ezali avertissement enlever les rideaux ya cœur sensible bo sala ngele ko lukati oyo ko sambo na kanti lokola mbongo ya kala tangu yo ko lukanga c'est déjà trop tard. Faut qu'on batte la réputation. Tant que yoko lukangai, nazana be preuve. Tant que yoko lukangai, oko memanga na ba tribunal yo sa mokili mobimba, e pay oyo ba ko sambise la yo nangai e kesalate. Puisque mutu ako pesa dossier na yo, azali mama mobimba, azali papa mobimba, oyo azana kata famille na yo soit mwasi na yo. Yonde okokende tribunal na mwasi na yo me okokende tribunal na kere sensible te. Puisque ngayi na sali porte parole. Bosa langele. Ezo pesa malamu mingi te. Boko mako leli saba mama tangu nyoso. Boko mako leli saba mama trop c'est trop. Na kalapenza to mandai kokani saba fami seli bako mye bele na poto. Que ça lui qui est impolité ça va maman. Nous sommes ba papa oyo. Bozangi bon moto. Vraiment ils ont ça la passe ma casse. Ils ont ça la passe ma casse. Ils ont ndeko maman moko boue. Ndeko papa moko boue pardon. Azui audace. Ya koloba ke biso ba papa mikolo yo. Toza ba gang. Puisque na mokili. Basi baleke bele mi bali toza mukie. Na tangu mutazolo babwe saka zandoki. O kontaki ba mama baleke bele mi bali baza mukie. Wane zali selo yo poza na mentalite moko. Ya mutu o ya kola ko leka kutu village. Puisque bata village baza na bon moto. Yo o kola donki o sinisi village nyoso. Kuna na planeto msusuana avant o ya na village. Mutu azo refreshir. Le lenge ya tata loko la yo. Bande kwezo sa la pas. Bon moni bi lilingi ya bebe na biso. Akufi. Mouta pesi odri de kite a moni mo ya bebe oyo. Papa biologique. Alobi ye abonga ma kite po. Ayamba bebe na mokili. Tala moutu denga zo refreshir. Tala moutu denga zo kanisa. Natan nasina mona. Mama moko boye bandeko. Azra ki na bana nef, s'il vous plaît. Mubali ayeko tika biso mubali akufi bandeko. Mama wana na bana nef atikali maboko pamba.
bana basalaki mike mike sur neuf fois dans bande konangai moi na liboso azalaki na 16 ans ya mobali na balei konande balanda ki neuf s'il vous plaît mina bokasi ya mama wana azwa ndika li na bana na ye azwa bikedi azwa matembele azwa safwa kalingi bana wana na ngonga o bakoma mibali minene basi minene bazape kaka na poto lokola yoza wana poto oza komi mono komi gank me papa o ya permettre mon limo ya mwana ekende bebe wana alingaki alia eloko nini o elingaki sala dépense ya bomo ya papa oyo ya ndoki ya sorodiongo de la douceur alobi ke mutayana ideologie ya kadi mpemba ezali cœur sensible petit c'est à confirmer ngo yosoko boy sote autoroute kadi mpemba bashara ba papa boy bande koliwe bebe o epesinga yi somo epesinga yi mawa nandinga kusakana te ba papa bole kisi ba papa na bisu ya tangwa karabazaki boyete ba papa na bisu atangwa karabazaki bazo surveiller bana auti musala amoni mwasa zawana a konté bana ne bakoka abandiko tuna mwana moko na moko epai batikalaki abandiko yeba bomo ya mwana moko na moko na classe balbaki nini ba journal de classe zo bima me ba papa mikolo bandeko makambu nyoso batikana baboyi baboyi wane zali ba mama ba papa musuba yana mentalité ko tchali corona mesa moi ça sala nyoso bandeko wane za be esprit moko le ka village pona ko ko lo bate ke be esprit ya ba villageois non wane na so respecté ba touté ba tu belé ko tu basa na kati ya village ba so résonné très bien mais raisonnement ya boy bandeko ezali ke village le kango na planète o mususwana et ça la passe. Yangwana tatanios. Nazala ba kombo ebele. Ba kombo penza. Ba tata o bo moto sili. Bandeko. Buyo kanan. Ba tata mususu e komi ko permettre kutu. O komona moi cité. Ba tata mususu. O komona moi nana ye. Ya jeune fille. Azo sepelate makambo o papa na zo sala. A suite téléphone a bengi nga cœur sensible ko pesa rapport ya papa pandeko tala niveau makambo ezo kende tala niveau ndenge tozo meme la société vraiment trop c'est trop tala yo papa mwana na yo penza tombo la téléphone a benga a pesa rapport bande ko esali kimia te bibe lobi to luka kimia na batu nyoso to luka kimia na batu nyoso bande ko mukile zo kene ma pe makas ba couple zo kene ma pe makas bande ko na komina nga penza ko chité oyo na lobi etikali bongo ezala ba papa ebele na mokili oyo ba papa ebele na poto kalate bolingi bo sambo lokola mbongo akala puisque trop c'est trop papa na kata ndaku luka osime place na yo ak responsabilité na kata ndaku mama luka ozala mama me mingi o ezali message ya ba papa trop c'est trop mi tuna bine komi kaput bon moto esili bino ki papa oyeza ki na tango ya kale pa na bino ekomi bafoué ba papa ya poto vraiment message na ngai soke komelio linga ete o sala bolamu na mwasi na we pe na bana na yo eza na ngona importance te mupanzi na yo o bana ko yo ki se pasi mama bana ko lela mikolonios eza bénédiction pour na yote eza malédiction ki mubali oyo sanango ki mbinga oyo sanango o wutaka na libumu ya mama
yebaka epai oyo hutaka le même maman a sanza yo papa yebaka ke soki ba mama ba sanzi yo okoko ba pio tango mutako makapio direction ezaka salle de mort tango papa ko makapio direction ezaka ko sambo lokola mbongo ya kala ya wana message oyo et comme la papa nyoso puisque bole kisi soki to zwin kadi mpemba ya papa on a France boyebi li solango ezaya moto bande konangai mwasi ya ndaku na mwasa libanda ba yokani ba saile complot nazale ekute na tan ya kosala emission ya ba papa ya boye ezaneti oko misa ye vedette ngabi loko mususu na kipete en tout cas botu na kate ke sensible munyangote botu na kate sake na lingite puisque ezala batte bele ba komi kosala makamusu na nko pomo kilibon lobela ye akoma vedette ki vedette moko ya salité ki vedette moko ezanga mayele ki vedette moko ya couper lemba ki vedette moko ya diabolique ki vedette moko ya coffre trapout ya mwana ba papa charwana na tala ki ba photo ezo tourner ezo le kanakata réseaux sociaux na sana tenter ya kosa ila papa na émission tout d'abord hein papa salangele Salangele. Faut quand même du respect. Si quand ndenge mama ndako abimisio. Kende pa ya mwana ya fille wana. Yona kata ndako sana engamba mwasi munene tala kitoko. Nino ka koko luka libanda. Mi tout fait sala. Ba papa foboye ba. Avant bon rejoindre ba couple o eze ya kobongama. Avant bon rejoindre. Couple oya bien ya wadani mbamu soit ya papa Henri na Italie na mutema mama Mado distance za mulai avant o koma fo matana TGV ango nini poza kami balé moko ya ba passager normal moko ezali ya privé distance za mulai mikolo check ne makambu wana penza ba ndeko na suki awa kia sensible a suki na ye awa boza la kimia na mabote na bino Yesu Kristu ateyaki sango malamu alobaki na suka hoya zana matu ya koyoka ayoka merci beaucoup ciao.